Bango bakanisi nike esimba, esimba te, esimba te, nalobi esimba te. Makita na bango wana nyonso basali zero. Oyebi makito bango basali, omoni likita wana bango basali zero. Pourquoi nalobi eza zero? Parce que Yesu amolongi ya libela. Yesu aza molongi ya libela. Yesu balongaka ye te, lokola balongaka ye te, donc bacomplot na bango, makita na bango eza zero. Yango ndeko ya koyemba na nga, yaka, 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 ale toke. Ekosimba te, Yesu molongi ya libela. Makita na bango 0 0 0 0 0, ekosimba te, Yesu molongi ya libela. Makita na bango 0 0 0 0 0, ekosimba te, Yesu molongi ya libela. Makita na bango 0 0 0 0, tijengu kafumba na 0, topesa bango.